et seigneurs, le frère Nixon Mavinga avec son album Mon Berger. Pour vous, pour nous, question de louer l'Éternel. Frère Nixon Mavinga avec l'album Mon Berger, Baye. Nasombate, Nazwa Zero, album Mon Berger, disponible sur cassette, CD, DVD, Banzembo Kitoko, Boyoka Banzembo, mes frères Nixon Mavinga, l'album Mon Berger, Baye. Frère Nixon Mavinga, a célébré album Mon Berger sur le marché. Bobina Kawapie, Bobina la Mokondit. Album Mon Berger, Yango Yoé. Banzembo Kitoko, Banzembo Lorula Matea. En même temps, Ezo Binisayo. En même temps, Ezo Teayo. Boya Boe, Ezalate. Ezaninye. N'album Mon Berger, Satanazui Zero. Nasombate, jamais. Bonjour amis téléspectateurs de Congo Number One, c'est déjà votre émission Star à l'horizon. Star à l'horizon, une émission tournée en Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Dans cette émission, ndenge kaka na bisabino que Naza kosala parcours, il y a collègue Sabino ba maman na biso oyo ba kofela mibali ba artiste. Oyo ba kenda ba oyo ba artiste oyo ba sepelisa avec bino, ba artiste oyo ba sala ki bino tout. Tout na Congo, partout monde entier, bosse pelarana ban. Lelo toza et pa ya maman abisso, moi si ya fait de dunga frate rotalae, ton solana maman, boyeba, maman atskala ndenini, maman zanengini, parce que e belé, bozo akara tant ya romona artiste même, boko toko tara vraiment mingite, ana foye me biso, accorde biso chance, ya roko ta kolak sabino, ba maman abisso ndenini, bazo vivre ndenini. Bazali bisona bino totala et puis bino bato tout bolingara Congo number one balobi merci nalobi merci pour nabino en tout cas de cœur ba onye so bape sa ba conseil ba ope bazo critiquer en tout cas merci pour nabino bino nyoso na singa bino merci parce que ba critique nabino ezambo kananga donc ezanda kunanga ezala bienvenue pananga na ko kabino là derrière cette caméra c'est mon ami que j'aime beaucoup Bijou Pango, on a baptisé Pango quoi. Bijou te souffle puis on se retrouve juste après. Tu es un bon moment, Bijou. Azanzambe, Mandima Yenatina, Yenetata, Lolenge na Yemi Balete. C'est vrai. Sokili Kambo Yakobanela na Molongo Bane Moto Yalibos. Oka. Azanzame, mandima yenatina, yenetata, lolenge na yemi balete o, sokili kambo yakobanela na molongo bane moto ya liboso. Merci à toi Hervé Lola. Bijou Pango, kombo mesan Hervé di baolia. Bon mila bon sepela na simalongo ba remercier Nzambe talandenge bali muto ngando ba bosani mukila bazulu fwetika na bon matika songo elongi ba bébé total sa mukil ver ka sangolo. Merci à toi Bijou Pango, merci na bande gonyo son abi que vous a branché bon mécène vraiment na rota l'émission oyo mingi et surtout ba conseil na bino eza vraiment ndakuna nga nazo sepela nango mingi makasi. Mais avant na présenter bino invité nanga moi mbote na batutu ba Hollande wana na pesi mbote na Irene Masiandoki vraiment na pesi mbote place oza et puis sans oublier Platini Chipamba na pesi mbote wana na
Yambasiko maman la biso na présenté binoyé. Bonjour maman. Bonjour papa. Boni. Bien. Vous allez bien. Tout ça moi bien. Maman Léo tu es au talayo, tu lis tu bétanan maman solo mingi parce que papa zate atika biso moi kala. Je la télé biso lisu sur maman solo ya papa Ezayo. Tout ça la moi bilan moi mon depuis papa kenda maman atika lande. Depuis papa Kenda qui est maman Zaka toujours n'a pas souci to babi après si maman oui la vie continue maman Tikalende non. C'est ça moi difficile parce que après mon oui la vie continue. Et ça passe na papa oui on a vendu naie pendant autant des années. On vendu naie a dit que on a bana que au moins que départ naïe ou lobi que la vie continue. C'est un bon côté. Pas si c'est la kate kaka na motema. Pas si c'est la kaka. Pas si c'est la kaka. Pour vie ndenge tozale laka. Nandenge nazale luna bana. C'est un côté. Oko lobate que boye la vie continue, non? Loko la biso toza ba mama. Na age nanga lelo na kokende kozwa susu moto mususu te pote na ya kochela ye bana ba mwana ke. Papa n'a bien nous soussoyé. Bon, il y a des filles qui sont médiocres. Voilà, la vie continue. Na ande balobara, ande na lobela ki peut-être na sens que moi a kei yo oko kende pété na moi. Cela veut dire qu'otikali, otikali na charge na biso bana oyo ozoko assumer responsabilité ya rota la biso na lobaki yango na moi sans soana. To kende siko tout est énorme à solo parce que bah te belé n'a pas tout barré car que papa Koffi mais bah il va quitter bandeigningningni et ça qui ne dénie parce que na Congo et comment moto artiste avant bas songaï il faut abel atonin bas barré qu'on est à côté vraiment bah valeur y a mon tout temps à ça en abomoi et bandeigningningni pour papa atika bis malade bandeigningningni zoaki wapi papa belé car maladi ne bandaka zaka dimanche moko ngape na bimaki yepe ya bimaki kozonga zonga ki nazalaki na nganda na ngisika na zakoteka bon ayaki lokola ya sikisa ka bato azana pasi me atoki mbala moko akoyaki azo sikisa bato mso bazo kansa ke azo sala ba imur na ipo na kusikisa bato me ba metemi bale ba melaka place wana ba ye bazuye. Il y a des gens qui ont dit que ça va passer. Tu vas dire. Malade, tu n'as pas un médecin à cité. Tu es dans la polyclinique. Tu vas dire que peut-être que tu es un ami. Tu es un ami. Tu es un ami. Tu es un ami. Tu ami. Tu es un ami. Tu es un ami. Tu es un ami. Tu es un constipation. C'est là que je passe à côté droit. Je suis continuer, mais je suis forcé de réunir. Un jour, je suis en clinique en Galima. Je suis en train de me faire un pancréas. Je suis en train de me faire une échographie, une radio. Je suis en trouver un pancréas. Je suis en train de scanner. Toke scanner. Batali. Boulo ezalaki na kati ya pancréas wana. Ezalaki nde tumeur. Tumeur oye bien ou. Ezali cancer. Eza tumeur. Bon. Aza ko faire croire nga ke bako sali sa ye. Mais tumeur penza ibi ki sakate. Basali tout. Deux mois après, dernier papa a zoya kote kabiso. Abela ki mingi. Mais abela ki akufi anakosekisa kaka, akufi kaka artiste, ndenga zalai kolobake, ngai na kukufa na théâtre, na kukufa sur la scène. Donc papa a zosekisa ba médecin, a zosekisa moto nyonso, nandenga a zokufa. Merci Nandenga Zoko Fatango Ozaki Kovana na papa na hôpital. Je pense pas que maman Azaki mingi na ba souci. To Azaki na ba souci kozala na
mobali ya artiste na hôpital azaki tout le temps ko sekisa yo ko la ki soki na okufa te na zaka ka tozala na hôpital na zala ki na souci na ki na souci mingi po ye moko pe alobaki alobi nga na zobela kasi moto azana pasi makasi eza mwasi na nga azala ko lingate na telema soki ordonnance na ke ko somba kisi na zongi mama vanda otelemi mingi me nazalaki kaka na susi nazalaki na susi po mbala liboso na mona ye na mbeto hôpitale na eta wana depuis tobalana. Merci depuis papa na maman baba lanaki toyo okoba metton bozaki nanu papa zaki makasi tant papa zaki nanu apt avant bela bando vivre ndeni azaki mtakanda abandaki kogangela biso bana tro to abandaki mingi ko bercer biso nanda kuna biso papa azalaki na moto ya makelele te azalaki moto akoloba te nanda papa sekisaka kasi nanda ko papa sekisaka pe kaka bana na ye azaki ko bercer bango mingi koleka baninga bayebi ndenge nga na vandelaki na papa na libala o tomeseni na bango lokwa ba mama mado bayebaki ke en tout cas ma rose azalaka na libala ya malamu papa azalaki moto ako berce vraiment azalaki na moto ya makelele te ata likambo ezali ya kosala kome likambo yali te alingaki tozala harmonie ezala chaque jour na kati ya ndako harmonie ezala chaque jour na kati ya ndako wana bino nyonso na sur ke bozolanda biso na mama Rose wana na profiter na pesa ambote boye na vena nga Guy Pablito leader à Rota et puis sans oublier Marielle Chanel MKD yomo yebinde kato sola maman nakata ndako azaki toujours kozalaka comédien tu nakata ndako ndoza papa nanda ko azalaki papa mais papa wana na comédie pe nakati po soki likambo papa il faut soki sango kaka na comédie soki sana comédie moi pièce mon roboé eza ko naza ko se rappeler nango pièce moi sala ki na azaki moi mobali ya maman Bomengo si je me trompe pas abanda ko konté babilo na nzungu so balambi moi so batiki mbongo na so ko zangi si démissionné na nzungu mambo pera fâché bani comportement wana je pense pas que zaï na ndako l'air pièce wana zo leka des fois na leki na nzela babwa kelingai ba kontela kai misuni me ngai na zalaki na liberté moko papa tapesi mbongo usalele yango lelo oyebisi après 2 jours kana za sona mbongo te akoyebiso mama na pesa yo pona nini po oli yango na pesa yo te po bomba na pesa yo po usalela azaki na comportement wana te hata mukete azali na comportement te na tangu ya ko réfléchir ya papa ya kozo ben inspiration andoza ndeni parce que artiste aza moto mo boye singa raza la place mo roza na kimia eza place mo calme aza la surchargé te papa andozwa ba idende ni ni ben inspiration bando ile ndeni parce que mota ko expliquer biso bien eza kara maman Rose oyo azala ki pene na ye parce que azali mobali oyo yo linga ki pebo umela ki inspiration papa zai ko zwango nazalai ko mona ko remarquer chaque fois papa azalai ko koma mingi bien ko mona ayebi singa mama ovandaka mingi nanda ko pona nini kamata mbongo na baninga bokende komela bokomela ta na sa banzete bokendo mela ta na oxygène kuna na kasavu ko vandaka nanda l'air ozo bima papa zako ko koma biloko na ye akokoma komi ata na ke na sa banzete na vandi na meli l'air na kozonga ou bien l'air akosilisa aye kolandanga kuna ye kozonga tango akomona ke l'air epusani ye moko akoya lisusu aye kozonga aye kozwa yo ide moko question moko elinga normalement fale na banda ngo me na zonka na katikati bomonana na papa ndeni bokutana wapi bandaro beta nzango to yandaro beta bale to azara deja star après
Bongo kutana. Papa zalaki kaka star. Papa zalaki na théâtre national. Mobutu CCC. Natango papa zo sala na théâtre national. Grande sœur nangai. Oya jouaka role ya nzale la secrétaire na mundele ndombi. Ye azalaki mwasi ya Mikanza Norbert. Soki bozo yeba Mikanza Norbert azalaki ya théâtre ye moto coordinateur ya théâtre ye PDG ya théâtre. Mikanza bon. Lokola grande sœur nangazaki mwasi ya Mikanza. Papa zalaki attaché na Mikanza. Papa zalaki très jeune lerwana. Azalaka na ba 20 quelques années. Ngai pe na yaka ipa grande sœur. Papa pe ayaka ipa ya chef na ye Mikanza. Nde tokutana kakuna. Tulingani kuna. Mbulingano nyokulina. Na yebite vraiment. Libala ka ndenge bandaka na nyokoli ete tolingani toye kobalana tobandi kobota bana na biso lera za na théâtre national asali na théâtre national tiba mbula arti ndenge papa aye kukufa kotika biso tozo continuer na maman bandeko nyonso nde na zoloba ke ngana bino mikolo toyoka na mwabien mwabien parce que ba conseil na bino na Hollanda. De l'open na sali yango pété na tiki na sali na yango pété eh bolobi pe mo tomela sali na honte na diminuer voilà yo kani to continuer okutani na papa bolingani elo ni papa ndolingate papa ndolingate se bozana elo mo so sali vraiment ya ndo sali pasi makelele za bolingate. Makelele penza za kulingate. Ila bandolingate abanda ko lia mingi nini? Kulia za kulia mingi likayabu. Papa lingake likayabu mingi. Moto abandundu. Za kulinga likayabu mingi. Ubiye na ipinar meba matiti nyonso tu papa za kulinga ngote. Mayebo ya bandundu za kulinga ngo penza te azo linga mingi ka likayabu. Apar likayabu ngulu. Merci papa. Papa tiki biso combien? Biso bana papa tiki biso combien? Papa tiki linga bana 6. 3 garçons, 3 filles. Bamoni so bazali. Yesuka azotanga na ina. Bana tuvandi bien na bana. Voilà, maman vendit bien. Ah, je pense toza nandaku, toza na kauka et pa ya maman binonio so oyo bozo senga que bomona basi ya artiste nyoso. Je pense que bomoni maman bosa la kandinga na minoto kana parce que o nazena venga Dieu sa rappelinga le roman que batu tout na Congo bona banyo na bango de binu pe bona banyo artiste de donga fo ce que banyo ngoni quand ça joue so ta na kanda so wapi. Au vanda bomo talaebo seki. Oh don nga beta muntu botali du dunga fo ilunginega ya pambo seki. Sko bani ngwana. Ofuta ngapi po bofuti ete. Bo ofuta ngwe pa maman. Maman avant de continuer pesa numéro bato ba ka numéro bato tout bozo na besoin contacter yo ba benga. Numéro na zo salela, iza numéro a papa. Numéro ngo yango 00 243 9 98 21 21 17. Ouais, merci. Ndenge car le numéro Pesami ya maman, numéro za 00 243 9 98 21 21 17 17. Donc on y sera benga à rejoindre maman ceux qui vous bénité. En tout cas bon la problème nanga il faut ofta banyon on y so bona on a avant de souffler na pesambote na Pichu Luzubu papa na Mirana Andrea na France. En tout cas Andrea je te salue hein, de la part de papa, ça va, on souffle et puis on se retrouve juste après. Asa.
bien-aimé dans le Seigneur, le frère Nixon Mavinga avec son album Mon Berger. Pour vous, pour nous, question de louer l'Éternel. Frère Nixon Mavinga avec l'album Mon Berger, baillé. Nasombate, Nazwa Zero, album Mon Berger, disponible sur cassette, CD, DVD, Banzembo Kitoko, Boyoka Banzembo, mes frères Nixon Mavinga, l'album Mon Berger, baillé. Nixon Mavinga a célébré album Mon Berger sur le marché. Bobina Kawapie, Bobina la Mokondit. Album Mon Berger yango yoé. Banzembo Kitoko, Banzembo Lorula Matea. En même temps, Ezo Binisa yo. En même temps, Ezo Teya yo. Boya Boe, Ezalate. Ezaninye. N'album Mon Berger, Satanazui Zero. Nasombate, jamais. Parce que lobby est aïe. T'as là le frère Marius Numbuma, Zongi, le soussoyé, pas à l'eau. Bien aimé, bon dit ma boy, un album Oyo. Tu es capable. Nangolo en Zambé, album Oyo, Bordeaux, Zé la Mingi, à Paris, à Belgique, en Hollande, en Angleterre, partout en Europe. Voici l'album Tu es capable. Batumi balé baso bé la maladie moko, basa na hôpital moko. Médecin moko zo traité bango nyonso mi balé, mais moko a koufi moko a biki. Isa kango. Ndenge na lobby boye baki na lobby ya moto moto a évité to ba limité matimbala oyo bana na Nzambe nyonso ya mokili mo bana biki bozo londangana. www.gazarema.fr Bala autolobi Zambaza roulage. Merci, merci na bande konyo so bozota la, merci na bande konyo so ve na ngai gi pablito Nevens pablito et puis sans oublier Max Muyembe na Hollande, je te salue Max Muyembe na Hollande motomayele, faut sentir que motomuke mais bon ebele motomayele l'homme sage, donc homme sage Max Muyembe maman. Toza kushite petit à petit vers la fin. Papa depuis akenda. Banani ba kota la maman que c'est ba comédien ba yaka. Ba mamba famille parce que maman de côté kuna ba ki vraiment nga bombate. Ba ki mo na bo meteo azaka na coin wana. Kota nda kuna e makota ate. O bande ko ye papa. Ba yarate. Ba botola kutu biloko. Après mort ya papa. Ba tu ba kota la artiste surtout au mini à travailler na bang à travailler qui na bango na ba camarade na famille na question tuninga nazo pe sa réponse que bato ba salaka na papa baninga ya papa salaka na bango ba yakate depuis ya kufa ba yakate netokutana kana ba occasion neti ba matanga ba bisika mususu boko kokutana. Lokola la exemple, na kopé cet exemple, lokola sai azali soki a moni ngai, donc a moni mama na ye, a sepela kama kasi, ezala na matanga anoko mona sa longoli mbongo te, oyo kozwa, nini, express, pona kozonga nanda. Eza lokola papa shuge, elombe, soki tokutani. En tout cas, ils ont la essayé makasi ba sepela kamingi ezala ba papa masumu soki tokutane mais pona ndako ba yakate même ba proche penza o bazalaki na papa ba yakate mais soki tokutane bazwa kanga penza na valeur makasi. Merci, je pense que bozo talabiso ba tebele toujours continuer maman na ina tuna.
après mort ya papa eza na ba makele le o ilo ba maki ke papa kofi pauvre komaki na suka tambonga savant banda kozanga me na koti na ndako nga moni tava bato nyonso baotala parce que batapoto bayo karakaka ba on peut ba ka koloba pe mingi okoloba nina bato nyonso baotala ba onyonso balobaki mabe parce que après mort ya après kokufa ya mutu ba makelele bimaka ebele ona yokaki oto supposé o boy maman koloba nina bato na nyonso baotala siko makelele wana oye tambola kina kini ke papa zanga ki savon papa tikala kozanga savon ata mukolo moko te ba meloman ya Europe Europe mobimba bafana ya papa ba idaki mingi soki kenazala kana kaye awa kaye nangana kuma bakombo na bango nalinga kutanga bakombo na bango ba idaka mingi meme awa nakine bafana ya Kinshasa pe ba idaki ngamoko pe botala ke awa nazana ndako na ngamoko ezali ndako teke oya kofutela nazana ndako na ngamoko donke ezalaki teke oza azangaki kozanga oyo baza koyebisa wana ezali na mboka na biso artiste akufa kaka pauvre kasi papa akufaki pauvre pauvre tango ya modelo balobelaki wana te ezali ka soki moto abeli bakoloba mabe mabe ebimaka ebele ekini balobaka tro kasi papa akundamaki na honneur akundamaki penza na ndenge ya bien leki na ngai azalaki pe koede mingi aidaki mingi atikaki ngai ata mokolo moko te tiliwa ya papa tindenge kokunda ya papa ye kuto alobaki teke baumisa ebembe mpona kosengasenga alobaki ke ye moko azwaki charge ya kokunda papa. Merci, on assure que Boyoki ndenge mama lobi bino nyonso Boyoki mama nanga lobi wana Irène Masiandoki Irène Masiandoki mwasi ya papa Shuna Mingi mwasi ya papa Shuna Mingi je pense que osepeli eloko peto bombara olobela ba fanatika papa nyonso na oba salaka naba oba fingaki naba oba lingaka te naba oba lingaka eloko okana ko bomba ko opportunité ya lobezala kate me yango opportunité monani siko lobela bango liloba nazana ngoko na koyebisa bango nazo remercier bango na remercier ba bato nyonso oyo bayidaki papa epe na sina salango na sima ya liwa papa na sina remercier Europe mobimba oyo bayidaki papa e ba continue ki ko ide ngali susu simaliwa ya papa Europe bazalai ko benga moto azana quelque chose a bengi nga tindelinga e naza lokola lelo nazo souhaiter bango ba bonne année ba meilleur ve na sengeli bango mbula ilamo pona nouvelle an naza ko pesa mbote na ba fana nyonso ya papa bo bazana ngula bafana nyonso ya papa o bazana Europe na pesi mbote na gypsy mboyo na deba masamba na itazini na pesi na papa matondo auti kutu kukanisanga awa na decembre na moni mutetela merci wana mama azo pesa ba dédicace na ndenge na lobara na epana ngai e beteli ba dédicace à maman ya wana boza tellement belé bo comprendre boza tellement belé akokotanga bino nyo sote mbala mort netinga pe boze belé na kotanga bino nyo sote mbala mort mais bon dozo quand même moi 2-3 personnes moi comme encore ndenge eza mingi na ba fidèle papa Doudou azo le 22 février oyo azo ko ça déjà 6 ans azo ko ça 6 ans maman na mabele batu nyonso sikoyo ba o ba rolinga ba o muteme ko beta bo contribuer bo tindela mama ba bongisa mwa ndenge zalaka webi kande zalaka
ndenga wana voilà maman lobi na woni ko senga bakanisa date na ye oyo atika kibiso ezali le 22 février bakanisa ke tokoko ko sala ta kamwa eloko muke to chata na monoko ataka mwa vero muke pona ke bana pe bazala na esengo basepela ke papa na biso asala ka musala ya kosepelisa mboka oyo. Merci papa na biso asala musala ya kosepelisa mboka oyo bino nyoso ba nyongo surtout bofuta na mikolo na rana ideologie nyongo bofuta. Merci pona ngai, merci na mama ndengo ya mbagi biso na bitelo ko bakisa soki ozala na onya sotolobi na oyo ezangi soki yo moko ide ye ya ko bakisa lokoza na logo msua kwa baki sate na pesi bino merci mingi na pesi bino peba bona ne na ndenge boye na ndako na ngai na sepeli na ndenge boye kotala ngai merci merci siko kanta mwa te malibanda nga vman na malibanda mama na malibanda siko na nga libanda poto si se misha tokende Merci, merci à toi, Bijou Pongo. Je pense que tout le monde a suivi. On était chez maman Rose, la femme de Defan Doudou Ngafoura. Je pense que tout le monde a bien compris. Tu as compris que tu as changé ma tactique. Tu as compris que tu as changé ma tactique. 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 Je pense que maman Lobi, Boyoki, Bino Bato, Bolingara, Banda qui Kolinga Papa, Doudou Ngafoura, le 22, déjà à Kokisa. 6 ans de Pierre Koufa ko ça 6 ans ndebolo baki que na sale la binom sala na zo sala msala nde to kana na binon ndebo pesa kinga ba conseil nde kinge pe ba msuzu bazo critiquer en tout cas na zo se pela na ngola. Je pense à deo ba mbayo watch play simple mais beau dans deo ba mbayo watch simple mais beau laisser passer Schengen babi papa na hey maman bali yo. Papa n'est européen quoi. Papa européen de Mambayo. N'a pas si on bote puis sans oublier Irène Masiandoki. Irène Masiandoki. Bino bateau bon la maison besoin de relouer moins loco. Moi palais, bocha moi pharmacie. Maintenant rangai Irène. Après singa palais quoi. Irène Masiandoki. Après singa palais vraiment y a Syrie à Mobangé. Puis sans oublier Guy Pablito, leader à Rota. La personne beauté, sans oublier Marielle Chanel que j'aime beaucoup. Et puis Nabino Nyonso Obo Talangai, Nabino Nyonso Obo Sepelangai, la personne beauté boue na Maxime Yembe homme sage. Babimu Kondi na Belgique, Maxime Yembe homme sage na Leli, Freddy Lusongo yeb sa Jires Morientes que nazo zela 42 to kanaki na bino na ba début février awa et ça l'anga bien bino nyonso balobi batu nyonso bazo sepela na nga mikolo babi Marilise Mayoyo obaina lakso chombot na lakso chombo kala mingi te kwa Marilise Mayoyo na pesi yombote papi mbongo na Paris motema ya Lydia Mbongo. Na pesi mbote place oza sans oublier Platini Chipamba. Na pesi mbote place oza pe babino nyoso bozo sepela na ngai na Londres Platini Chipamba sans oublier Eddie Mulumba autrement dit Eddie Murphy na Bundes. Na pesi mbote na pesi lisusu Félix Pedro na pesi mbote place oza babino nyoso obola na démission sans oublier boss na ngai Blaise Manzambi accompagné na Abeba Lipordo. En tout cas, la PCB Nombote Bino Nio, son azo kaba conseil. Je pense que Boktali, façon y a émission, Nasubo Sepela, Nango Hervé Lola, Nan Monteur Yannick Wenge, toujours malade, il est toujours malade. Nabsa Bino Keto Solo, Nana Bino Ndeza Matika Singolonga Babebe Yeyu.
tusulula do binonyo so kongoli pate kongo miliki ezanga raté yango za ebeteli do tozo beta bo comprendre que je casse tout dans la nzela nanga na oleka na beta except no bo beta to le kambala mon sera vidi ba olia ba omela ba osepela na sima nango ba remercier nzambe tala ndenge bali mutu nga ndi ba bosani mukila bazilu fwetika na bango bizu pango total sa mukil ver ka sangulu ko Mon konzala pinda ye, akoti kanga mo umute. Malosako bambote jambo yeno, eka na ibisabino ke mon konzala pinda ye. D'ici là, l'album entre deux jours. Y'a frère John Kandolo et Ozala déjà partout dans le monde. Mais à complicité na Kazarema. Vraiment album na bino et Ozala déjà d'ici là. Bobongisa baki sangala na bino talana moi compte na yo bien bongisa déjà réservé déjà l'Angleterre mobimba dans nos partout na États-Unis to bongisa ya baki sangala po mo kondisa la pindai album na bino entre deux jours apokota na kanana ngai mboka ya promesse réservé déjà mbongo na yo po somba CD pour participer na musala nzambe na ebisi bino La quatre albums, mon condisa la pine kandai. Bien aimé dans le Seigneur. Yes. Il a la grâce. Yes. Il a l'esprit dans sa musique. Amen. Condisa la pine daye. La pine daye. Akoti kangamo umute. La pine daye.